Nzambe azala na ye longo lelo tozana na sije na biso ya hôpital ya bisika tokendaki kufutela mama moko na bato bazaka na mitema ya misuni bawe balinga kusunga toujours tokenda kufutela mama wana mbongo na hôpital ya kitambo miso moko na sala kiboye to batami boye me nzambe animonisi muntu azui mama wana tokendaki tofuti mbongo toketi na ndako na ye na ebeke bilili bosibo moni yango to na muke to diskita ketikali to pesika ko somba ta mwa iloko nzambe vraiment pambula mama wana sali mena sima ya makambwana tokutani pe na fami mususu kuna fami wana bazole la vraiment bazaki na mwana na bangwa mwasi azalaki na zemi wana bakendaki na ba maser ya ipene kuna aboti bana bana mapasi bana wana bazalaki bien te sans ekokakite bazalaki na 7 mois bazemi ya 7 mois nde longwaki bayena bana wana na kuveza na kitambo tango bakomaki kuna batali bango te basimbi bango te eloko moko te bazalaki ata na mbongo te bayaki kaka ndenge wana transfer ndenge batindi bango bakomi kuna ba négliger bango eloko moko te mais to sali tout potokota wana bande ko bazolinga te même mbongo to futa bazolinga te bala ki sawo bokolo ba mabe ya hôpital tellement na mboka na biso bino moko boyebi bazana mabe balinga ka bafongola ngo te balinga ka bayeba ngo te yango moni ezala ki bongo to tiki pe mama wana bondeli biso to yeko bima tozwa ya pare tozwa ki mwa filma ya mama wana na pembeni mama wana alobi asenga ki lisungi ye moko alobi na yebike bokolanda yango na bilili o ndenge tozwa ki yango ke toya kosala annonce oyo po to yebisa bino likambwana bande kobalandi na yebike bato ya mitema ya misuni ya bazali ebele bawe bamesana kosunga baza ebele bawe mpe basungaka te me moma basungaka kaka mpo toyebi te muntu okokolobaki asungi te me ye mpe aza nango te situation eza difficile partout meme na poto bato mpe ya pasi bazali bato mpe bakembaka bazali me bawe babimisaka eza kaka volonté na mawa ke tosunga bandeko bandeko na ngai bokomona bilili wana okosunga mama wana vraiment ayaki na bana nana ipena mwana mwasi atikalaki oyo aboti mapasa bakangi ye mpe mbongo ezate atikali antuka ezalaki pasi vraiment moyen toloba ezate mboka na biso boyebi yango tozala na likambo moko te oyo tokoki koloba ya kuku oyo bino boyebi te boyebi mboka na biso ndenge tozovivre boyebi mboka na biso ndenge ezali bandeko balandi tozala na mitema ya mawa tokoka kosunga souvenir kaka ndenge nayebisi bino ke souvenir ezala souvenir wana ebikisaki Mardoché tango mokonzi atalaki Esther aye kokundula livre ya souvenir atali Mardoché alobi ke muntu oyo asalelanga bolamu abikisi bomoi na ngai lelo na pasi oyo nga mpe nakobikisa bomoi na ye meme lelo oyo osali osungi bato wana osali pamba te mokolo mosusu na likambo bakofungola livre wana batali balobi mama oyo asungaki muntu na hôpital ya kitambo muntu oyo yayebi te muntu oyo aza fami na ye te nde lisungi ya solo oyo tokangamaka ke akefozala ndeko azala boye nzambe ayebi ke ndeko ya muntu akosunga ye kaka nzambe ayebi ke mwana akosunga kaka bapara na ye me soki osaleli muntu mosusu oyo yo osali te
pona nini nzamba kotika nzamba kokikotika te akosalele obolam na yebike bokolanda ebilili wana ndenge tozwaki yango mama pe alobaki bolanda. Place wana mama azolo bawana akoyebisa bino mwana mususu akufi basimbi yete bandeko basimbi mwana wana te mwana wana tangu na kei pona futa mbo mwana docteur wana zo ebisanga zolo bake mama fobo futa mbongo mwana mususu wana tokukiko simba te bayaki ata enli kuta te loko moko te ata fish basale yango te mwana wana kufikaka negligence po bazalaki na mbongo te soki bazalaka na mbongo mbela mwana wana alingia bik wana na hopitala bazo yebisangai tangu bamoninga bakanisi na ye na mwa mbongo po na yako kufuta bande kubalandi mwana bayeko kuperde li pata li pasa mususu wana tangu wana kufi baligi pe bakeina ye bakei ko bomba mama wana tikali pe wana mama oya bota ye bibete ke bana ye bakei moko akufati nde ba mwana lobike basunga ye ari kiperata moko oyo atikalaki azaki na kuvezi kuna baboya ki antuka baboya ki nande ngato kenda ke zaki mukola misa baboya ki vraiment soko hotel mo misa kamera na yebite bakoko kanga obozo yawa bozo yako loba mabe ezobima bozo chola mukozi tusa bino boye bi politike za awawa eza makasi balandela ka boye baki bozolo banini boza banani nyonso wana soki bazwi bino ifo bobi misambo mbongo wango tozana ngo bisepe tozolo ka yango tozomona ngo tewo mbongo nini tokende ko kobi misa bakokanga bino ta ba kamera wana ke bobi misambo yango monaki tosalaki kaka ndege wana ke bande ko balandi bakoki kosunga mama wana rekipera ta mwana wana oyatikalaki na kuveza na lisungana tokendaki tozaki pe na mwayente tozukaka mwanda mbutango to diskite mingi tozipenda na pesi mama wana mawe salame mingi na mwana lobi bosomba ta iloko bolia banda bayaki na yakolia pe bazalaki na ngote bazolala pe libanda wana balala akali libanda wana kuna pa mwana bakotaka te bayeko pesa bango facture kaza tanto telemi wana basomba kisi basan kelke wana alobi mama tokozwa wapi mama wana lelaki biso nyonso tozaki wana tolelaki bande kubalandi makambo ezoleka na mboka na biso tokoka koloba te toki tolobi ke tobi misa kamera toki antuka bakoko kanga biso ke bino ndebo za ba enemi ya mboka wuyu me makambo ezoleka ya solo makambo mabe bato bazo souffrir na ndenga ya mukete social na biso ezate weza situ malaji biso tozaka ka koti na ndako okobondela kolia te olobi nzambe batelanga ibana babela te ngape na bela te papa sungangai poni likambwana tana ekliza tokoko pesa ereketa ta kombie bo bonde la pona malati po soki obeli na mboka woyi yebake yo zo mona ka serkei wan nana kotala yo soko za na mbongo te meme tonga woyi nana kotuba yo yango bazana system kuna totalaki po ba sokola bana na hopital wana bande ko balandi fo pesa 1000 francs 1000 francs chaque jour po ba sokola mwana soki yo pesi mbongo wana po bolo bika na misukolo la mwana bakocha mwana na kilote bakopesa ikisi te balobi yo misukolo le mwana ndenge nini seke totale ki botolo bi mama wana pesa 1000 francs po basokola mwana chaque jour pesa 1000 francs basokola te yo za kuna te yo pesa kaka 1000 francs wana po basokola bana bande ko balandi to yebite oyo to kokikoloba na mboka na biso bino bato bozai misika bazana mitema ya mawa bawe basambelaka action de grace na bino yango yo
souvenir na buku ya bomoi yango bosale la bato bolam nzambe akokanisela bino to yebike bino boza pena ngote meme muke oya pesi 10 oya pesi 5 to sangise to kenda kasika wana to sungi bato wana bilili biso to zalaka check check antoka to zalaka polele to lakisaka nyonso to lakisi nyonso meme makole to kenda kaka sacrifice wo bino bozo sale biso pe to sala kango awa oko kende ti makolo wana otambuli lokola mama wana mkolo wana to zo taxi ti to koma nanda to zeli bango basokuli po ebi mape mwa bien nde to yoko zo wabango image wana bande ko balandi na yebike boza ebele bosungaka na yebite mtu moko ta zanga kosunga en tout cas bosungaka vraiment bile linyo to pesaka omo atandenge nini to zo akake yana ata mtu moko mone kaka boke ende kusisa situation wani to yebike ebele bazana bunzambe bele bazana mitema mawo ebele penza bazaba to nzambe basungaka ba yebike secret ya kosunga eza nini secret ya nzambe eza na kosunga loboko oye pesaka yango ezo akamingi ke oyo elingaka kozwa me oye pesaka boye ya ondeza kana benediction toko kako sale la, to sunga pe bandeko. To linga kako sale ba emiso wana mingi te, poto mwana kwa yoko koma libako na baninga, bako mika, emiso eleki, ya bongo, na linga kapete, na boye kame, to zo boye omoni, baninga balandi, mama, to sale lisa biso, mama boye na boye, to zana bandeko, kuna bako sale, me osale pe omoni ka bandeko wana, basungi, ndeko ya misi ye mtu na hospital, antuka bapisa kaya ba, merci ebele, antuka nzambe, amona ye, na woyo pe akozwa charge woyo ya ba mapasa wana nzambe pe akukanisela ye nzambe na biso atikalaka na nyongo wa muntu te ata mukolo moko nzambe atikalaka na nyongo wa muntu te nyoso asala kezala kamalamu biso nde tomona kamabe esuko suko toloko pese rezo ya solo nzambe asalaki azalaki na raison me nzambe asala kamakamu nyoso ya solo ezalakaka na raison nzamba sala kama bete asala atato moni mabele lo melo bito komona kaka bolamu atawo noni lelo okubuka yango po yoloni na kombo Jésus Christ obiso tondi meli oto yebisaka bino mikolonyonso na telemi pona kombo Jésus Christ one soki yete ngana kotelemete na lobaka ke loko nyonso na zana ngote na zaka na Jésus Christ one ndelo kwa mtu yangai mujenga na zaraka nango na zaka ne loko mususu tena nda kunangai na zaka loko mususu te wonga na kocheli kate eloko na ngana zaka nango ezaka ka Jésus Christ nde azalaka na biso po yende asunga kabi bandeko balandi na yebike nazo pesa pe numero nangai ya mama José ocheko we code na biso ya Congo eza 089 42 80 781 numero nangai yango wana na wo nyonso atutami na motema abengi na koyamba même na WhatsApp nanga izalaka yango même na ba réseaux sociaux nyonso kobenga nazalaka na yango okumona mama José okobenga tokosolola bandeko nzambe apambula bino na pesi bandeko nanga ibele na pesi femme sage bâti sa maison na Londres mama Hortense nzambe amona ye pasunga ye na pesi mukanya bawe bazana Italie mama Monique nzambe amona bino mama Thérèse Mushia nzambe amona yo bozala ibele na kolanda biso to sunga na biso tozana bolamu te ba ibele bazana bolamu koleka biso nzambe apambula bino 2018 bawoyo basimbi bila ndenga na ibise bandeli bakumona yango na kombo na Yesu ciao Congo check TV yasi bo mutombo Congo check TV yasi bo mutombo.